Ruta Alexandre abungaki kene kotala kaka na kobunga na ya mukola liboso na mibale papa Hervé faire école à Jésus de Niance azana ba programme na ye ebele o ya koko poster na ba statut na ye mais lokola faire école à sa patrimoine ah nzambe mopesi nzamba za maître ya tempe ya circonstance to remercier ye na lolenge alingeli likambo o lekela mon côté ami boma pona Alexandre omi boma te nzele saka ka moko liwa ezanzela na biso nyoso nakutonga dibunduki mameluta nene zola Alexandre Alexandre courage dadi courage dadi tangu ba moni Alexandre akufi lokola bazaba mawelisa lokola baluka ka basala likamu mbangu mbangu na debi osala kite na suko yeko sala nini ah tangu mwana bungaki oposta kite mwana kufi oyeko sala nini bikoma koma ya mbangu mbangu bagaf e bandi ah ami tunaka mokonja ba wangila importance a biro na yo ezala ka nini tu vois les retombées directeur na ebisaki yo osa bébé directeur ah directeur n'est pas osa directeur à salité osa directeur à miyoi osa directeur à tinaté directeur ngana yebisaki yo directeur ko sukela bino mabe ngana finga pona directeur mon compte ba wangila ti va finir mal na yebisaki bino ngana za prophète ce n'est que le débit omoni départ ya makambo nyoso c'est moi départ ya biloko nyoso ezangai nganga nankolo mutakala nankolo elombe ne tumba tala absence nanga e pa mokonte ba wangila omoni shit biso na minute otolobaki bakolua papa yo fait faire gola you arena 2025 le 26 avril focus tolobato ah tolobato to occuper binote bobundana bobeta na makofi. Chez Djonga, restaurant spécialités africaines à la portée de tous. Un cadre attrayant vous accueille 7 jours sur 7. Au numéro 2, rue François Villon, 94 230, à Cachan, en pleine région parisienne. RRB, station Arcueil-Cachan. Pour déguster des mets délicieux, choix à la carte, Ntaba, Cabri, Brochette, Kamundele, Ngoulou, Madesu, l'osonapundu, du poisson, du poulet mayo, makayabu, bitekuteku et j'en passe. Rendez-vous chez Djonga, dans une ambiance musicale, modèle Yambo Kanabiso. Chez Djonga, venez, venez, vous allez vivre du vrai. Chez Djonga, votre restaurant vous propose de vendre des plats divers à consommer sur place ou à emporter. Oyo Sukanama Solo. Commandez au 09 82 63 82 85, numéro fixe. Ou au 06 35 47 51 81, numéro WhatsApp. Votre restaurant chez Djonga. Je suis docteur Pichu Tondele, pharmacien de formation. Je suis formé à l'université de Kinshasa, à la faculté de pharmacie. Et puis je fais d'autres masters en transformation des agro-ressources à l'université Marien Ngouabi et au Canada en préparation de cosmétiques thérapeutiques naturelles. Collagène pour le traitement de taches, tampons, vergetures, rides et poches. Dissu réparateur pour le traitement des acnés, de points noirs et pour régénérer votre peau. Utilisez toute la gamme, le sérum, le savon et gel douche. Dissu cheveux pour le traitement de cheveux abîmés. Utilisez l'huile et son shampoing. Ongengi. Avec Dissu. Toujours.
Voilà, mesdames et messieurs, Mathieu Bonchet face à Dadi Lité Akanda, un contre tous. Mathieu Bonchet, Dadi Lité Akanda, des retours avec Fox, toujours avec votre émission. PC la, plus, sans polémique, sans parti pris. Je suis là pour tous les artistes et musiciens congolais parce que Mathieu Bonchet a fini à rater. N'a profité, n'a pas ça. Merci, n'a pas de gognon, so bazo lela, bazo sepela. Bazo welela na biso donc na pesi bango bambote belé. Regardez un peu la façon de Dadi Lité Akanda. Dadi en train de pleurer, je ne sais pas a rolela nani. Mais merci na bande ko nyoso ba kotala biso. Les millionnaires congolais Yannick Akinia, millionnaire 1, millionnaire 2, millionnaire 3. Yannick Akinia, l'homme qui détient mutalongo la bana changu soni. Toko kende toko kende te toko kende avec le millionnaire congolais Yannick Akinia, Rombox, Trésor Mouti, Fondation Mouti, très très fort, Hakim Saloum, le Neymar congolais, Edgar Bukanga, German depuis Allemagne, et sans oublier, Gilles Matoka, congolais noble, très très fort, Gilles Matoka, congolais noble. Mesdames et messieurs, en exclusivité sur votre émission, PC la plus, l'homme de Snoop Dogg, regardez un peu Dadi en train de pleurer, l'homme de André Mekato, et sans oublier Trésor Miljenda, Chris Ramsès, regardez Dadi, Mohamed Emoleka, le seigneur de la ville, et merci beaucoup à tous les fans de l'émission PC la plus, Dadi en train de pleurer, je ne sais pas, Dadi a roulé la nani, souci à nani. Avolé la nani, Dadi Mbote na yo. Ah, Mathieu Bonchet, avec beaucoup de tristesse, passe na motema. Mon kolo na kokufa, mon kolo na nakowa. Mon kolo na kokufa, mon kolo na nakowa. Bana banga bakolela. Baleki bakolela, baleki nanga bakolela, ngasina keyo, oh, oh. Yamba ya kufa nanga bande konanga ya mosika, tango bayo kiete nga maladie komi pene ya liwa, Alexandre mosiki toko, Alexandre mwasatayi, liwa ya musike za lakande pasi boye. Bible zolo ba tole la naba oba zole la. Liwa ya Mathieu Bonchet. Oye misyo nini? Pese la, please. Nandima kiteke na okoma awa. Batwebele bazo mitu na ba kesho ba lobiete. Dadi Lité Akanda. Mutakala na nkolo un contre tous. Apanza analyse. Pourquoi absence na yo na internet? Ah! Na soye bisaba congolais. Oui, na visibilité okoko mona nga absent. Mais na ko contrôler terrain na za absenté. Na contrôla kaba congolais o bazaba ndeko na ngai d'une manière physique, spirituelle, moralement et na balolenge o penza ba pambole la kabiso. Ce qui est singipé était ezala financièrement, ezala ka financièrement. Mathieu Bonchet, naza d'abord na souci ya makasi. O nazo mitungisa manango, nga nazo tambola, nazo lia pe nazo mela. Mes grands frères nangai, kulutu nangai artiste et comédien, na kombo a sens nik, azana kati ya morgue. Nazo mituna ba question. Ah, nzambe na ngai. Changu eza munene. Me pourquoi makambo awe na mona kaonka na changu? Ah, changu na yo kakabana poto baza ebele. Changu ngana yo kakabana batu ambongo baza ebele. Ah, ya sansi nikye. Ya yawe asala ka teatre kitoko. Ensemble na ba papa Mundweri. Ensemble na ba papa Gaou. Lelo asana kati ya tiroir ba morgue. Banda kufaki, nazo mituna, na kanisi wabelo, tan wabelo lango azalaki,
kulutu na nga sans sinika koko wumela na morgete. Ah, Lisi Baba. Ah, Lisi Baba. Impresso Congo. Ah, ya Lisi. Ah, yo zate telabi bemenenga zo wumela na ba morge. Ah, wabelo. Ah, yo zate telabi bemenenga zo wumela na ba morge. Siko na zo mituna kesyo. Na zo mituna ba kesyo. Ba yana nga yanjili. Ma grand frère n'a rien anjili. Il y a des gimbanteki. Ah! Ya masina. Changweza munene. Et ça la rapasi. Yango batu bazo mituna. Daddy, pourquoi tozo monona be mission te? Nazana matanga. Siko mutu akufeli. Nake nako sala be mission na sentiment. Ah! Moment ke nazana matanga. Ah, si qu'on a zomi tune, et c'est ma cambo, y'a des gols mata, ozomonate, ah, nazomi tune ma cambo yo, y'a et mami la palace, mon grand frère, ozomonate, ozomonate, pour batou bazoube nana téléphone, et l'ité ya, grand frère, na wana ye wana ye artiste et comédien, sans signe qui tire l'on a morgue, au bois kaka, ma grand frère na yo, bah y'a des gols mata, au bois kaka, bah y'a et mami la, wabi ma contribution na bango. Kulutu la nga bienveni kamba Sunganga na kunda sansi nikiko Kulutu la nga bienveni kamba Sunganga na kunda vya sansi nikiko Naba na musala Nazuko kwa ba na musala Tepo nzote zo tramle Moko kati na yona kati ya morge Moko kati na yona kati ya morge Yoko sala musala nengenin Tolali tolamuki Lokola betini na biso ya mboka batu ebele bakoma ko douter na yango ba parents ebele bakoma ko préférer mwana kene ko tanga na Canada mwana kene ko tanga na États-Unis mwana kene ko tanga na ba pays européens mais lelo oyo souhaite pe souci ya parents nyonso mwana kene ko tanga na poto tala siko makambu to kutani nango na Adriana Alexandre Alexandre, Nagolo Baboye, Eza chose facilité. Alexandre a kola kite. Alexandre a bota kite. Alexandre a zamouana moke. Akeyekina nuko siri sabetid na ye. Polo biya zalamoto. Kasi. Kobun, kolimu isa souci ya Alexandre na mite manabiso. Eza chose facilité. Kasi na zoe bisa. Famille Alexandre bande konangai biso toza ba golua bino moko ba yokaka ninga to yemba ka ici c'est golua c'est dit ki golua na biso to yemba ka ko se compatir na baninga ki golua na biso toza la kana ba souci ya batu uta Alexandre abunga ki kene ko tala kaka na ko bunga na ya mukola liboso na mi balé papa Hervé faire go la geste de niance Aza na ba programme na ye ebele ou ya koko poste na ba stati na ye. Mais loko la fe rego la za patrimoine. Ah! Oh Congo! Pasyo yon ekosila mo kolonini biso kolela o. Ba soda ya Congo. Ba zali kobunda kasi tina nini bitumbezo sila te o. Patrimoine jesi de niance le padre fe rego la. Azana ba programme ebele, azana ba voyage ebele, badati ebele, mais li solo ya congolais place y faire go la zali ala la kapongite. C'est pour cela ne faire go la aposté Alexandre. Nakolo bana famille Alexandre Nzambe mopesi, Nzamba za maître ya tempe ya circonstance, to remercierer na lolenge alingeli likambo o elekela. Mon côté ami boma pona Alexandre. Omi boma te nzele zakaka moko liwa ezanzela na biso nyoso. C'est pour cela ngai banana yoka ki likambo oyo toza ba boti. Toza ba parents. Na kimoteme ya bo papa to na kimoteme ya bo mama na ba dépense o parents nyoso asala ka pona mwana na ye. Akweko sepela te mwana na kuta na likama tope ya pasi. E nazo presente ba mes condoléances
na famille artistique kuna epa ya grand frère sans cynique pe nazo présenter mes condoléances na ba na famille mobimba ya Alexandre pe ba congolais nyonso o bazole la Alexandre kuna mboka Canada. Ah Alexandre na lelo na muno kwa mboka na ngai kala walongwe si wanke mila kala walongwe si wanke mila tata simoni kalongo kemile kala walongwe si wanke mila na kutonga dibundu kimamelu tanene zola Alexandre. Alexandre. Courage Dadi, paix à son âme. Notre demoiselle Alexandre, Bandeko Touba Otala Bissona Canada, Naebi Kebozoli la Alexandre, toute la communauté congolaise, Botala Bisso, Alpha Ebeyi, Alpha Ebeyi, ma petite sœur depuis Canada. Mwana kaneko tanga na kutonga dibundu kimamelu tanene zola zola nelu tanene zola na bana ya nzambe zola nelu tanene ya ya jadi konde ya ya jadi konde na mwana mfoloze ya ya Jadikona. Alexandre, ngai noko na yo na leli yo Alexandre. Botale lo nya Alexandre, botale na ya ngai. Bokomona batre. Jadikona na mona mfoloze. Jadikona. Bisu to zaba Congo, bisu to zaba Bantu. Tole la kananzembu. Tangu nazole la nanzembu, waneza lo kwande, nazole ngole ba problem na motema. Soki na leli sanzembu, ba pome kolongwa te. Ale zande, ya ya jadikone, jadikona na mana mfoloze. Ya ya jadikone, jadikona na mana mfoloze. Ah! Fere go la jesu de niensi le patre, apusa kabatu. A poussé moutou. Loko la fere go la za patrimoine, a komaki déjà pour na absence ya Alexandre, nzoka, a tchaki bango déjà bi. Tchaka fere go la tchaki ba wangila bi. Nako luka Alexandre, aeko monana, déjà, moli mona esse tonga kepay na tata. Alexandre zongeli biso ebembe. Alexandre zongeli biso liwa. Netozo mene ba enquête toyeba liwa ya mwana asala kina banani ebanda kindenge nini pe ko suka ndenge nini kasi tangu ba moni Alexandre kufi lokola bazaba mawelisa lokola balukaka basala likamumbangu mbangu na debio sala kite na suko yeko sala nini tangu mwana bungaki oposta kite mwana kufi oyeko sala nini bikoma koma ya mbangu ba gaf ebandi na mitunaka mokonza ba wangila importance a biro na yo ezala kanini atana zolela pona beta ba bordir na kobanga nani na tana souci mais bordir eza autorisé gaf likola gaf na mituni question te boni bo changer pour na rappeler bino bo changer kasite mais mbangu c'est mauvais. Ozo mona, même si ngane na zabwe, so na komili kam na sisi na goba amatye, verfiye. Ba kolaborateur na ngai, ba koko verfiye, men ya yo ba verfiye akate. Awa siko na ningina banda contribution, ya matanga ya grand frère na ngai, sans cynique, avane na makam na bisu ya le 26 avril 2025. Lilo banange zaboye, madame mamana esome, banze ekanji, Yunish Banze, la fleur du jour, femme intelligente, grande sœur, otika ganga ite, natanga pasipe natanga bisengo. Nakufeli, yaya nanga ya théâtre sans cynique. De moni mikolo, nyon sobozo mon nanga na bémission, te ba golo, ba goloise, les amis de l'ité à Kana, zoze la fana zonge la moussala ba kundana nou yaya. Azala ki pe papa po nangaï. Madame Yunish Banze, la fleur du jour, na boutique na okuna mounene na aloste. Loko la yomo kosa na cerveau monteur ya ria
Western Union, Monogram, Yaya, Nazana Posana mona contribution à yo, et ba Congolais nyo soubouvan nakana aloste, koliape comme il a binobo ki mamba na boutique, Yunish, Banze, la fleur du jour. Nasengi contribution nanga epa ya eme, ponda, dollar, boss, Yaya. Na koufeli grand frère nanga yi, na moussala oyo, yaba kizengi siere. Ah! Nabele li lisusu, Rombox, Yannick, Kinia, Rombox, acteur à film et acteur à Mbongo, Mouninga et Trésor Mouchi Fondation, Mouchi, Bofouta nga yata salaire nangaï, nga tcha contribution, pona matanga. Ah! Bofouta nga ta contribution nangaï, na tcha pona matanga. Mathieu Bonché, nazobele la agence FB International, koune pa ya fiston, basende. Fiston! Na koufeli. Moi contribution na bino eko sunga makasi po e permettre ngayi na kunda grand frère na ngayi sans cynique. Voilà. Mathieu Bonché na silisi siko kolela na sala siko yo multiplication ya ba bordir. Ah! Na silisi siko kolela kolela bou pia. Me na zo kamwa cameraman na ngamutu na sema ko likolo nenge nini. Ah! Mathieu, kola la kola muka eza habitude te. Nzambe ndemo bateli, nzambe ndemo tabomba kabiso. Outi komona te, bagolo babimisi susu des, basi babimisi susu nzembu. Pona, le 26 avril 2025. Beta mabanga. Bendo ce festival à Bilamba, merci à Pichu Mapé Sali Tringini. Bon séjour à Kinshasa, à Yuyu Kabuiku, fraîchement de Paris. Tokei! Voilà! Trouble moukwe koti na minute ona. Moka! Ah! On a ko popole la mou penza batou, gibe sou tout l'église. Ah! Nako bete batolo lengwana na papolo na nyati yo. Ah! Nako esi yo. Ah! Okota t'hôpital. Meilleur journaliste. Journaliste oyo mutwa ko loba na époque oyo lekiye katuka. Ah! Journaliste oyo comme na ye Mathieu Bonché émission Pesela plus plus. Sponsorisé par Didi Kinoni. Sponsorisé par Didi Kinoni. Viens na yo. Yana Savane Mwati. Yana Savane Mwati. Yana Arima Tusima. Baby singa grand frère no yale ya zawa na kini. Ah! Yale mutema mabebe pona nini ko? Ah! Yale inani? Grand frère na yoti. Oya Londres. De Gaulle mata. Te! Yale! Yale! Ya Tottenham. Yale yo ya Tottenham. Azo! Muninga ya De Gaulle mata. Azo na kini te ende kona ngayi. Seki ba ye kini ba kima kayo ha. Ah! Voilà. D'abord, na félicité yo na tina parce que na monaki papa na yo na domaine musical par rapport nenge à opposaki ba question nenga répondaki et batu ebele baluki ba excité Mathieu Bonché po a manquer papa na ye kofio lomide lufunu. Ah! Ba wangila ba ningi ba profiter. Babengi Mathieu va proposer $2,500. Ah! Alobi niata papa na obiloko. Kofi Olomide c'est ton papa. Okoy ko manke yete. Oyimi papa zaka papa. Peut-être ba neko luka tel ape niveau na la tester yo. A tester la Mathieu Bonché. Ba cadeau oyo ko soit pas Kofi Olomide, pratiquement impossible. Ah! C'est dit Kofi alinga ngane journaliste za. Ebengu bakali akena poto nengeni. Pour na respect Bakali, Prince Bakali, akenda poto pona respect. Mathieu Bonché, kangada telelo, anu ezo silate, kofia zo memayo, poto. Ah! Mathieu na yebi si yomuni respect oyo sali na mobali ya mama si. Ya ndeko nanga Cindy Lecker, honorable Cindy Lecker. Natal yoti na ba challenge, nga lobi, ouh, me garçon abimi mi meilleur journaliste de l'année. Ah! Oza zoba. Yo pesa ka papa batu ba diplôme de mérite na ba trophée na yeba katina na ngote. Pompe sa matière, c'est la nini. Ah! Hein? Pompe sa matière, au moins que ba congolais. Hein? Ba congolais ba satina te. Papa, yo fous ba trophée na ba diplôme de mérite. Na comprendre que mutu apesa ba diplôme de mérite na ba trophée azazoba. Azo la nini pompe sa yo.
Voilà. Mathieu. Eyinda, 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 Eyinda. Nini lesusu. Biso toza ba goloa. Oyo kinze mbute. Achete le billet. Achete le billet. Ba goloa, achete le billet. Moutouana koum nina yanyo. Bienvenue succès. Bienvenue succès. Ale ki ba ngonyonso. Bienvenue succès. Fere gola. Nego bag. Bienvenue succès. Faire gola, faire gola, nago bangé logote, faire gola azali, nago bangé logote, faire gola azali. Lukela nga mutu anako na sala na émission. Bienvenue succès. Hein? Bagoloa achète le billet, daddy achète le billet. Nango so zo beta mo. Ah, yebi sa ye to ko meka na loketo. Ah, succès. Bande kwa bienvenue succès. Bagoloa, boye bisa bienvenue succès. Dadi azo luka on featuring avec Sainte. Banana biso ya bangalo pe ba yeba ke. Na yego comprendre ke mukolo de Sainte ye wana. Ah! Yego comprendre ete mukolo de Sainte ye wana. Yango na zo tune, musicien na biso mo konta ba wangila. Osili bantembu, po yo ba benga ke na de Sainte featuring. Oya go tia vocal. Mon commissaire le goya yo partout zo ke no beta. Yango na yango. Ah! Ah! Osili. Kosila no yesa bongo. Voilà. Mathieu Bonché. Anan baso bunda. Eze ya ko yinda. Bitumba. Bitumba yo bunda olonga. Bitumba. Bitumba yo bunda olonga. Sata. Kote la bango. Babunda. Wangila kanisa kitoko zwa le sheke mama obiso na bagolwa to za ebele na koti studio ezatende ah nga pona nini eh moyi makasi wende kona ngora la ngai wangila kan wangila kanisa kitoko zwa le sheke mama obiso na bagolwa to za ebele achete le billet Mathieu Bonché. Ba panzani. Ah! Ba panzani. Ba soigni loko la basi. Directeur na ebisaki yo. Oza bébé directeur. Ah! Directeur na ebisaki oza directeur à salité. Oza directeur à miyoyi. Oza directeur à tinate. Directeur ngana ebisaki yo. Directeur eko souke la bino mabe. Ngana finga pona directeur. Directeur à tina ngana finga même ba sexe ba mama batu. Yo directeur. Directeur, au moment où il y a un minute directeur à Samboué, Batounion, ce babalou qui est le directeur. Baza ben gras. Yoka nanou, te baza ben graté. Et ça va conséquence. Moutou abomina mbeli, bagoboma epe na mbeli. Moutou abomina masasi, bagoboma epe na masasi. Mathieu, on a joué biso, c'est la vérité. Et ça y a solo. Directeur atinda yorobo afinga ozate ah directeur atina manike afinga batu directeur yeda zalaki numéro 1 na biso atinda ngana afinga atinda keni pia na afinga atinda jlh afinga atinda mbutalika so afinga atinda alexi wes afinga atinda aidora afinga atinda valdia afinga biso nyonson na bana moko ya ba mapasa mutabane ko tinda biso eza directeur. Orchestre le plus mauvais c'est Air Victimance. Congolais n'y soyez bi. Orchestre bando qui c'est Air Victimance. Mon compte ba wangila tu vas finir mal. Na ebi sa ki binonga na za prophète ce n'est que le débit. Au moni départ ya makambo n'y so c'est moi. Départ ya biloko n'y so ezangai. Nganga na nkolo, mutakala na nkolo, elombe ne tumba. Tala absence na ngai pa mon compte ba wangila. Au moni shit. Bandeko, bon bo kanis, bon réfléchir que pena bien. E bandana nani, e bandana ngai. Na linga ka humiliation ti ngona ebisa ba goloa. Ba goloa, ah ngana zo respecter bino, bino pe ba respecter ngai. Ngana linga ka humiliation te. Po so ki na su humiliation, na lake laka. Ah, où est parti Robino? Ah, a komine commissionnaire ya gola saka ndaku na ye, a tcha ba locataire. Ah, Robino, ngai. Na ebisa ki yo. Pardon, ça la kiloté. Mon collègue Bimisango na mon oncle na yoboé.
osali un petit enveloppe oyenango dadi to tiana seto bu mamoto robino na azongi c'est leur succès n'est pas à 70 heures allez lokola bango batu bayela biso équipe ya ba koni mafinga ya empire du mal empire du mal ba bebani ba koni mafinga ba bebani Bazoye balisu ninga ko sala communication ti ya Christ na bango. Biso na minute to lobaki ba golua papa e fe faire gola you arena 2025 le 26 avril focus. To lobato. To occuper binote. Bo bundana. Bo beta na makofi. Ale tongo moko e kotana. To yebi ba jena bino. Toyebi ba jeune abino botindi vie la torture pona nini botindi vie la torture a cassé actualité ya Jael show botindi vie la torture po a cassé actualité ya Jael show bisopé vie la torture touro to ko répondre yote po actualité ya Jael show e koufa Bison de ton saboye, lito ya gauche polele, lito ya droite polele. Ah! Lito ya gauche polele, lito ya droite polele. Togo lobate metozo yoka, nyonso. J'ai l'icho, bwaka. Bison moutema, si kon a minuto yo, félicitations à j'ai l'icho. Nebi sa kibino, orchestre, c'est dit, j'ai l'icho go bimisa nyonso. Hazana biloko, et sa bandaki déjà. Biso to okipe o te fe la torture. Batini yo boya go distrait biso ba golua. Potang biso to yela yo. Ale, j'ai li cho bilo wago bimisa. Et si l'impact. Entre ta, j'ai li cho asana bilo kwe bele. Batini liye me mi mbongo. Po a frene go loba. J'ai li cho alobi pa question. Fwa bimisa nyonso. Parce que j'ai li cho c'est un golua. Ah! C'était goloise. Asalaka goloise. A kenna na problem ni. Biso ba golua to sale ma bete. Faire go la sala e mabete to za gana problème moko na yete biso to za ba goloise éviter distraction goloise comme maman na mou pépété biso to tala ba programme na biso na papa e veut faire go la merci na Toussaint Bumba Lisoyi merci na Bérard de Prince de Samunda merci na maman Odette Chibambe femme d'affaires ba goloise ba mukwa tomolo ba Mouze Kindingu, ba Bogar de la presse, ba Gouve le Gaulois, ba Leki Nangaï, to sala moussala pour na papa et veut faire gola, to boya distraction, biso to sa awa, dynastie na dynastie, meilleur album, ti lelo, to lande la album na biso, to zolande la de clip à clip lison, ah? To zolande la de chansons à audiovisuel, to ah, ande konangaï, tiè lo, des chansons à audiovisuel, ah! Des clips à clipison. Tous ceux-là ne l'ont parce que album dynastie et ça album Oyo et ont pesé ma casse. Mathieu Bonché, Batouba Missus Bazomi Tungisama, Daddy, pourquoi Oyemi Nzembuya, bienvenue succès. Bienvenue succès. Ebima te etikali vocal nangai. Ah! Bienvenue succès. Nzembuana. Ebima te etikali vocal nangai. Nagobange logote fere gola azali. Yeah. Nagobange logote fere gola azali. Bagolwa achete le billet. Achète le billet, Bagolois, achète le billet. Yeah. Ma. Si quoi yo, nana voyez ce qu'on a focal à Kikongo. Ah! Kadiambuko. Bagolois, achète le billet. Si quoi, bienvenue à Robin Nanga, Robin Nanga. Moutakala ye. N'appelle maman Abi, Ngaye yo Moutakala. Pesa biloko. Kadiambuko, ba Congolais, achetez les billets. Et ça, somo, tokoya mobondo, biso toyaka mobondo. Mobondo est puissance. Obetandule, obete ba concert. Wapi ba siloga ou etikala na ba concert, non mo konza ba wangila. Biloko ba courte joie.
biloko ba courte joueur osuka la bino mabe abeta ba concert li moi loko la soyi na mabele. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est presque à la fin. Merci beaucoup à Samuel pour les caméras. C'est bon, merci. Merci na balandi tout batala gibiso. Merci na bandegonios. Oyo balingara biso. Donc merci, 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 merci. Namona kion émission moko oleli et sala kion mabe. Déjà papa na yoko fiolomide ayoki. Félicitations. Mathieu Bonché, na yebi statue ezo continue ka koyinda. Koyinda ezo silate. O luka ki makambo e. O komona yango. Tala siko na minito. Yorobo! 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 O sili se kite na poto. O yeli suko continue ngu na kichasa. Yorobo gobo ma ya edi. Yorobo gobo ma ya edi na tension. Ya edi. O moni makambo luka ki. Les conséquences corrigent mieux que les conseils. Tika été à Bango. Ya robo! Bimisa biloko. Bimisa biloko. Ya edi akoufa natansion. Bimisa biloko. Ya edi akoufa natansion. J'ai li chaud. Osate? J'ai li chaud. J'ai li chaud. Bimisa biloko. Papou akoufa na erni. Voilà. Bimisa. Bimisa biloko. Mobale ya nana a piqué crise. J'ai le show. Yaya, nazo se la biloko. Na yo ki pe kuna manike na ba spiritasi. Babe bani. Wanando ki. Bozwi ndoki na orchestre. Bozo mona te forma mutu. Azana poto, mazaka lokwa ndoki ninga kwa nantete. Azaka loko la mutu akwe ilelo. Ce n'est pas possible. Le 8 ko leka. Ezalaki mobali na ye ndeko na biso babe ndonga koksi 8 ans na sama bele et ce moment ba desotre te ce moment ya ko kanisa o azala ki cher po na biso Mathieu Bonché merke matanga na zo luka place ba che matanga ya mwana na biso nièce na ngai Alexandre na kende ko se compatir na ensemble na famille. Voilà, merci aussi ba mes connaissances na millionnaire Jacob Mbala. Oh, akou Félix, papa Leki sans cynique. Papa Leki, papa Kouloutou sans cynique, ce qui pe noko, ce qui pe papa Kouloutou Jacob Mbala. Mbala, azwe lango kana forme ko zwe lango, to bungi mwa mukezo e banate, biso grand frère ngana yebiye, grand frère sans cynique, loko la Kouloutou nanga musala teyet keme, mwana na bango pe ya famille, yaza millionnaire na biso a soutenir ka pe. Moussala Nabiso, Jacob Mbala. Te présente ba mes condoléances na le millionnaire Jacob Mbala. Pote ya Koufeli. Soki noko, soki papa Kouloutou, soki papa Leki. Biso to yebi teme. Te présente ye mouka yebi au sens niki. Azana bon moyen ye. Mes condoléances na le millionnaire Jacob Mbala. Merci beaucoup à Fiston de Mpiolani, restaurant au Capi, Nakati à Paris. Merci à Patrick Mathieu. Respect beaucoup à Chims Kabengele, l'homme des immeubles. Chims Kabengele, Boni Basango, à Patrick Baraka, à Koloezi, Mokonzi, à Flat. Merci à Honorable Chim Kassongo, Mboso, Mboso, Mboso. Respect à Arsène Toya, les jeunes millionnaires, Francis Manvipi, Yannick Mawanika, Antitero. Merci pour tout Fondation Yannick et Mawanika. Merci à le véritable PDG Arsène Mata. Merci à Yaema Mila, Emma Mila Palace, Eric Mila Béton. Et sans oublier le PDG Mosengo MMP. PDG Mosengo, meilleur PDG de l'année, Mosengo MMP. Tata Pambolo, merci à Cadémont Business. Les boss Cadémont Business. Toujours fort. Tobo Sanaka Yote parce que. Bola Mweleke Bele, les boss, Kade, Mot, Business. Merci na Original, Guima Kwendo, Jackpot. Merci na Original, Guima Kwendo, Jackpot. Tata Pambolo Biska Bizwamiyo, les millionnaires, Guima Kwendo, Jackpot. Merci na Pipo Nzenga. Mbongwa Kisi. Azo Mola Late. Pipo Nzenga Mbongwa Kisi, Tata Pambolo yo.
bisika bizwa miyo toza ensemble. On est ensemble. On se retrouve la semaine prochaine. Rendez-vous est pris le 13 octobre avec les anciens de l'ISTA. Balinga roming ya bana ISTA. Ah, bana ISTA mouchetu, ISTA ne tombera jamais parce que nga ipe naza ancien de mouchetu men. Ah! Je suis ancien de mouchetu men. Bana mouchetu, balobi de teza. Le 13 octobre. 13 octobre. Na Saint-Thérèse, Todo Kende. 13. Jili Brasse. Jili Brasse. Rebisson nyon sob ancien mouchetu. Togo sa la pena ba réunion privée. Pe togo solo la ebele. Kolia pe komela. Merci na ba mouchetu men nyon so. Tata pambola. Bino pas sege mouchetu. Ebi misa ba ingénieur. Ebi misa ba honorable. Ba toa nenge na ndenge. Na katia mouchetu. Tika na ebi sa yo ete. Honorable. Honorable. Azabe mouta ista. Merci à le coordonnateur Emensiala Fujima Vinga, merci à Maître Torchon et sans oublier notre ministre Costa Mutamba. Honorable Francis Chibalabala, yepe moko na bisu ya ba Ista Mushetu. Honorable Excellence Costa Mutamba, très très fort boulot kitoko. Kitoko. Félicitations na ministre de la Justice Papa Mutamba. Sans oublier Patrick Image. Patrick Image tata pambola yo. Bisika bizwa miyo lor molatisi lor kabeya molatisi. Merci à Zinganiaou baron pour le prince de la ville tobo sanité les citoyens du monde akenda kenda Jerry Bolakofo Eric Bolé les grands mécanos merci njili en avant bye.